Alléluia. Amen. Amen. Éternel Dieu, Papa Toto, Dieu, Poto Zalinzambe. Yahweh, il y a des circonstances, oh Seigneur. Yahweh, Marie, elle est là qui est sur la croix. Seigneur, on sait quoi qui. Mais Yahweh, lui, est côté, quand il y a des passes. Yahweh, tu es bien été et m'a ressuscité. Parce que toi, tu es Dieu, Seigneur. Yahweh, on sait quoi qui est, mais pas c'est quoi dans le combo de Jésus-Christ. Yahweh, côté, comme ce côté, caillé. Entre tes saintes, mes pères de gloire. Yahweh, batte la manasse, n'a li souni na yo. Aza la sena, makila na yo. Zambé na lola. Batte la ye. Batte la banana, n'a batikali. Batte la pelibota. Batte la petata na ekolo. To pamboli yo. To kumisi yo, pour être tout na kao question te. Na komo na yes. Oaza li mo kondi. Pe mo Big Sinabiso. Amen. Adieu, aimé. Loutete mobimba. Naye na ba nyes, na ba ndeko nyonso balandio aimé. Nyonso tu anta lobi, na moni sou ya kolobezate. Nzambe mutasala, ye mutapesa ka epe mutaretiraka. Mais na ndenga kouti, na zwe engagement, etant ke yaya liboso, na zwe engagement. Aimé. Pesa biso nzoto makasi. Aimé. Ce qui m'a dit que je suis un peu plus de ce qui m'a dit que je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de temps.
Et maintenant, il y a un moyen.
particulier, inspection, fabrication, service entretien général. C'est vrai que ça a été passé. On a disparu, il y a un collègue Nabiso, un collègue Nabiso, un camarade Nabiso, une tête. Les alliés morts, mon cosibite. Les alliés qui ont bel et temps, on l'a eu, non. Mais il y a mon coup, il y a mon coup, c'est. Je suis très bien ou bien que. Pour faire qu'il y a un hôpital général, il y a Mama Yemo. Le corps est bimé et le zonga na mabele. C'est vrai que monsieur nous sommes allés toucher, nous sommes allés passer. Mais nous sommes allés sur le bâté, nous sommes allés sur le salaté. Mais nous sommes allés sur le limon et pema na kimia. Collègues, vous êtes, nous sommes allés à Awa, bande konayo. Nous sommes allés à Nayo et Longo na Boutou. Nous sommes ensemble. Mais nous sommes ensemble. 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 Nous Boyabe, tili kuwani. Oh, boyabe, inge yenzambi abantambi, nzambi alulendo, nzambi ankenda. Wizard of Tadisa, wizard of Tadisa yabe, kilendi nunga nzaya yuko.
Seigneur, on sait quoi qui
mais yawe liwe koti kateli bote za face. Yawe tu es bien te et maza ressuscité. Parce que toi tu es Dieu, Seigneur. Yawe yo se kwa ki e me passe kwina kombo na Jésus Christ. Yawe koti kam soto koti ka eh. Entre tes saintes, mes pères de gloire. Yawe batte la manasse na ni soumi na yo. Naza la se na makila na yo. Zombe na lola. Bate la ye, bate la banana nenga matikali, bate la pelipota, bate la pesatane kolo, to pamboli yo, to kumisi yo, wete do tunaka uke shote. Na komo na oyesu, wazali mo kondi, pe mo biki sinabiso. Amen. Adieu me. Lutete mo bimba. Na ye naba nyensi, naba ndeko nyonso balandio eme. Nyonso tu anta lobi, na moni su ya kolobezate. Nzambe mutasala ye mutapesa ka epe mutaretiraka mais na ndenga kuti na zui engagement tant que yaya liboso na zui engagement aimé pesa biso nzoto makasi aimé soki mutasala ki mabe aimé limbisa ye soki baba to saki aimé mabe na kombo ya famille lutete to limbisi ye aimé opesi biso pasi na kati ya liwa oyo tala bande kolo baza musika. Baza na pasi tala bayana ngai emotiki ngai moko menazanga moko te po ba neve na ba komba leki na ngai ba nyesa na ba komi bala mibali eme toto makasi tozale na vie na champagne tozale ba te belé na pisi kanyon so na kolo eme pisa na toto makasi ba no tikeli nga bango na ko kaoten sa bango na ko sala nyoso po na bango ngai ne Saddam o benga Saddam ozo ko ozo benga Saddam. Natiki Gabon a dit aimé. Merci. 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 Za fleur baboaka ba famille du tete mobimba. Bazwa iloko baboaka pona noko na bango yaya na bango papa na bango. Na bana ngai parce que nazo représenter papa. Zwanda mudo. Aimé na boaki le fleur. Hervé. Ma anta yago boaka. Wapi mon aimé? Yaka, Olivier, Jean, Yaka, bois qui répond à papa. Josie, Rite, Josie, Rite, Anta, Nani, Docteur, Baba, Anta, Yaro bois. Au nom ya bananyo sotu ya quartier Kunda nga nazali moko ya bango et puis moto o ayebaka aimer beaucoup plus waza oso la pena aimer mingi na batanyo sotu akile kinangai ala mutu nangai za pasi koloba liboso ya tombe na ye
koloba mambo ya eme eme alaki mwana malam eme non conflictuel eme asekaka akipe muta kara soit becho kara abecho kara na ebite mengai mwana yo abotami akoli tindenga zawana na misu na ngado nga na ebiye na ebi fami na ebi tu mais nzambe ya likolo muta juye po ye muta pesa ka ye muta zwaka tozong sika matondi ka pa na ye et ça li passe ça pour ma passe na famille ça li passe na quartier mais to bika adieu adieu vraiment comme on a ngai Jocelyne Lusanga nazamo na ya papa aimé pour ya kufiaza oncle na ngai le ki ya maman na ngai nana ba souvenir ebele pona noko na ngai nana ba souvenir ebele son abandio lobangwa wati lobby tokoma nana ba souvenir ebele aye aza noko alinga ki ba blague mingi ala ki koseki sa aza na ba surnom ebele papa setelele papa yobe mama dila mama sebe so aza ki na ba kombo ebele ala mingi pona ngai aza mingi pona ngai que son âme repose en paix ne pense que kanza me merci parce qu'il est le maître de temps et des circonstances. Oncle aimé, que ton âme repose en paix. Nganaza Rodrigue Lotete. Naza neve ya oh ya utiko kufa oncle aimé. En tout cas, disparition na yepesi biso passe makasi. Parce que aké très tôt. Et puis malade yango ye kaka boye brusque. Moto do changer ba étape chaque jour ti ndenge memien na liwa. Alors yepesi biso passe. Passé. Kota la yende to zalaki azalaki vraiment noko. Ngako na zoro benge noko na zoro benge master. Parce que partout au kota na to sala ba blague to tambola lo ba camarade. En tout cas, disparition na ye la éviter ceux qui to kokango vraiment esa facilité. Nzambe azo moli mona ye na kimia pe mala kimia. Azalaki noko moko azalaki très bon. Na biso to zalaki lo ba camarade. Lo komezo makara na nzambe. Merci. Ngai choisi l'outete Nazali Oyo Lekio Akufi Alandingai Kombo nae aimé Azali Leki Nangai Oyo Azali ke Azali Koyoke Langa Makambo Ebele Même Asiliki Abenganga Vie Vie Sadam Vie Sadam Kaka Atike Obenganga Teke O Choisi Kaka Vie Sadam Sadam Nana Pas Ebele Famille l'outete Zana Pas Ebele Y'a un père de jeunes garçons comme ça. Na kosenga kakabale ki nangi sika buzali bozaka ini nzamba ebib ngai ne nzolo balelo ezai tenga na kolo ba me na koli na zui responsabilité oyo banda banda ki malati akufi na lembite nga ba neve nanga na yo ba yana nga basi ba koma ki mibali yango na kosenga kaka eme apesa nga makasi liwa na yo epesi pasi me na ebi ke ozali muto chance ngai na kotika la kobosa no na motema na ngai te ozali leki na ngai o landi ngai toujours avant na lala il faut tout na vie sa dame o si okoti vie olali na lute nga na ebelo na makambo na yo tokoswana na yo tokoloba na kaka leki na ngai moko landi ngai na ebite na pesika merci na bato balandi biso na pesika merci na bato batiki ba misanga bango journal lelo po balanda famille lutete nzambe apambola bango. Na pesi merci na bato ba landi ba system biso na poto lisika nyonso na baleki na ngai. Na pesi merci na quartier mobima na onatra o asali pona leki na biso akunda. Na pesi merci na bato nyonso ba contribuer financièrement, moralement, physiquement. O ya koloba na moni za te nzambe azwa kaka yo na boboto na suki wana. Merci beaucoup. Thank you.
austérité mondiale. Sans pain, sans pain, sans pain. Je ne point vie, juste abandonner mes sa postérité mondiale. Sans pain, sans pain, sans pain. Oh.